RDC est une et indivisible. De la population de tout le monde, c'est qu'il faut tout arrêter pour faire face à cette situation. Et que nous ferons de cette terre richement bénie un réel havre de paix, de prospérité et de progrès social. Botami le 2 septembre, aux anniversaire no Kalaté, bon joyeux anniversaire maman. On va pas dire l'année. Okoli wa, okoli ka kuna na Norbangi? Oui, na koli kuna. Na sali pe école monitrice kuna. Monitrice kuna. Na zaki monitrice. Na enseigné 2 ans, pe na kuka qui était parce que na zana patience mingi te pona côté ya. Donc yo mosa na weza ki kolakisa bana. Côté ya bana. Wana kaka kuna na Molegbe. Na Molegbe te, na Dula. Na Dula. E kaka na Dula kuna? Molegbe pa na Yekoli. Dula ne pa na Botami na Koli, na sai pe musala kaka wana. Okoli na Molegbe, o bani ko sala na Dula. Na Koli na Molegbe te. Na Yekoli, école monitrice na Molegbe. Mais na Yekoli école primaire na Dula. Pe na Billy ezaka na ba village o ezai penepele ezai na territoire ya Bosobolo Billy na sai pe école primaire wana Sima na sali école primaire mususu na Mobai kaka na Mobai na Mobai na sai école primaire mususu wana parce que condition ya ko vivre ezaki bien terre on a zo ko changer chaque village. Na komi na Mobai ndito na ke Molegbe nde na sisi école monitrice. Beaucoup de gens na papa na Doulaté, peut-être na Gbado, peut-être na Kinshasa. Bon. Na yebi président azaki na commandant en chef. Na yebi étant que commandant en chef, na yebi pourquoi azalaki oncle. Il y a grande oncle ya mobali ya grande sœur nangai. Yang wana azaka koya kotala oncle wana souvent et biso tozaki jeune tozaki kokende na tangi pe na lycée du Sacré-Cœur na Kisasa pendant 2 ans nde na zongi donc beaucoup de na Kisasa pas seulement okuta na lokola mobali nangai non tozaki na 15 ans na kasi 14 ans ou 15 ans na bambula ndenge wana mais nazaki na idée c'est vraiment plus tard mais c'était pas facile pona kolinga moto na yebi ye azali famille boye to yebi maman mobutu to c'était difficile pona nga na accepter na bino finalement na bi Tio kondima ko bima na miso batu. On a bimi pour les boni. Non mais oui, na mariage. On a mariage c'est à 80. La 80. Oui. Mais avant cela, déjà na boti bana mine. Ndé na saï mariage sima. Et le connaît changer qui na vie na yo à partir du moment où okomaki ma bobila dawo ba yeba ki na mokili mobimba Zaire mobimba kala. C'était pas facile. Kozala moi c'est chef de l'état, c'est difficile pour moi. Mais tokokoloba peut-être nzambe nde alingi ndenge wana nayebi te soki nzambe nde alingi ndenge wana mais na accepte kaka nyonso ezalaki kaka bonheur te mais malheur pe ezalaki na kati pe esengo ezalaki pas à 100% mais na supporte yango kaka na supporte yango ezalaki facile te donc mais a force ki yote bolinganaki tolinganaki. Mais quand la maman présidente au Conseil, c'est là facilement. Mais la passe, c'est pas si nous les avons là-bas tout bas. C'est Sengo, Kotambola, Mboka Mobimba, Balingayo, peut-être Mbongo, ça bien. Mais Mitungi, c'est ça. Na kati ya famille, problème est en gâté. Na kati ya famille, problème est en gâté. Hein? Na ko lo batte que ma base là qui 90%, non. To ko lo ba peut-être 50-50. Donc ma base qui me lingi pesa enfin elengi pesa laki makasi elengi zaki makasi et puis la période yango pe ma BP zalaki hein omoni
bozali na mama ya bana na kati ya ndako des fois bozo koyokana na eloko moko le mosu bozo yokana te c'est comme ça mais c'était que yo guerre ou moto to ça non wana na koko lo baté na yebisaki yango na moto moko te président na yebite azui éducation ya ko entretenir na basi azui na nani na yebite mais na koko lo baté ke na kukuta na moto moko nata ye na mwasi ndenge bavandaka moko te nano na moni azali ndenge mususu azaki ndenge respect ya mwasi na ye apesa yo respect lokola mobali akoki korespecte mwasi na ye malgré nazali na différence na ye ya mbula musika mais tant que mwasi na ye azali korespecte ngai eloko ngai na boyi mpe ye ayoki yango ye mpe aboyi ngai mpe nayoki yango ozomona toujours se respecter réciproquement mais so nga na reprocher ye eloko moko na moni yango ezali malamu te asingi pe excuse comme ngai pe nasalaka ndenge moko na côté wana nazalaki c'est pour ça que nakoki kobosana moto lokola ye te 4 ans na souffrir nakoki kota meme na hôpital mais nakoti hôpital te nakoti kaka na chambre na ngai nakangami na kati ya chambre nakoki kobosana yango te nabi pourquoi tokufi na yo nzela moko te donc azaki mobali malamu ayaki malamu tant que mobali donc na libala na bino mosana ya président de la république ezako influencer mingi est-ce que ezaki mutungisi makasi pe pona ngai non ezako tungisa ngai te na seko landa ye na sima partout mais ezate ke azoko influencer ngai non mais na landa ye pona soutenir moral na ye azana besoin ya moto azala pembe na ye azana besoin affection ya mondeko to mwasi na ye c'est pour ça nazaki kolanda ye un peu partout azana besoin de beaucoup d'affection parce que bato ba soutenir moral na ye c'est difficile mais les camotés continuent en tant que mobile azaki na babitide nini ye azaki na babiloko ye azokolinga des fois bakendeke na Brazzaville mais nakolamba biloko pa na ngai nde nakotinda hélicoptère zwi yango ekei nango na azakoliaka biloko na yo soki akei na Brazzaville des fois baplan mosusu bapesa bango villa moto avandi ya villa te bongo soki biloko euti awa ekei pa na ye mabe ezali wapi babitine ezalaki nini aza kosala sport azalaki ndenge nazali mobali ndenge nini kotanga mingi azalaki ndenge nini entièrement na mosala ya mboka azaki na ba master te ba ami te ba camarade te baninga te nani ye président azala na ba ami te poni ayebaki na bato ebele parmi ba politiciens mingi azalaki na bango esika moko bato oyo baza ba ami oyo akokoloba même ntango asisi politique aza na bango kaka neti bato bandeko bakomi famille baza wana te mpona intérêt bato na ye mpenza bazalaki bato bakoli na ye azaki fidèle loko exemple ya papa Lomata azaki très fidèle à papa Lomata batangaka na ye ensemble papa Lomata azaki na ye azali ami na ye ya enfance mais azali tout le temps na ye deux fois tosala na bateau na ye papa Lomata azali toujours na kati tokutanaka na ye mbala liboso kaka toza na bateau bongo ye azalaki na kati ya mwa bateau moko moke président akamati ye apati wana te akomi député akomi boye akomi te nde wana bato oyo bakolaki na ye bato oyo akende okutana na armée to na politique bato na ye baami na ye baninga na ye bakuna bazalaki te La RDC est une et indivisible. Et la population de tout le monde, c'est qu'il faut tout arrêter pour faire face à cette situation. Et que nous ferons de cette terre richement bénie un réel havre de paix, de prospérité et de progrès social. biso tokota no na politique te mais na musala na ye démocratie ekoti conférence nationale souveraine ye na bitumba bandi muke
moral papa changea qui te azaleka ndenga zalaki azape motute soko makambo ezo se pays ça été na remarqué il y a des moments où ezo ça est passé na remarqué yango na remarqué souvent mais mokolo wana na zoaki un peu choc tozaki na Goma tango basaki clôture ya conférence na tango esili clôture yaki na Goma te clôture yaki na Goma et bato bauti na conférence nyonso wana baye na kati ya résidence ya biso ya Goma ndi aza kosola na moto moko nazoyeba sulu nani yango te alobi boye alobi bazoko finga ngai te nazali eloko moko nazali te pendant toutes ces années pona mbuko oyo pe bazoko loba te ngai nasali eloko moko te pona mbuko oyo mai na miso na ye ebibi na mona ebimi na se ya lineto na ye bwe nasimbika maboko na ye nabendi ye pembeni nabitika masolo wana pe soko ezokosala yo pasi tika yango tika pasi na yo kanisa pasi ya Yesu eleki yango tiaka motema nambo yo zai mondimi ayebisi kaka boy lisolo wana esuki ka ndenge wana na periode wana bato oyo akanisaki bazalaki bato na ye oyo balakisaki oyeba te bato na ye ya politike na yebaka bango mpenza nyonso tu te soko tokutani atangi nga ta kombo bota Christian na pesi Christian mbote esili ka ndenge wana meza teke tokutana bango souvent ya sala musana na bureau bakendeke na bureau nga nazali na ndako présidence eza okota na ndako te donc ki président na ye ki maréchal eza okota na ndako te na ndako ezali ndako akuti mosi na ye akuti to bana bazali ezali famille bureau ezali kuna na Mongalema ndako ezali résidence na ye avandi azali tata azali mama azali tata azali mari mosi azali na vie familiale kwa mobali nyonso tu donc tant aza okota na ndako te banyenye papa fulani papa abenga bango ka papa abi papa na ngai aka cuisinier ngai bato ya mosala alobi na ngai ntango na tosali malazi na 80 na koti na résidence alobi ndeko yaka nano po aza kobenga ngai kaka moninga na monoko ya mboka ya biso moninga abenga ngai moninga ndeko toloba na lingala ndeko nayebi te non camarade neti okwa camarade na monoko ya mboka ya biso yaka nano tala oyebi bato ya mosala oyo nyonso bazali batata na ngai boya mibali nyonso oyo oyo ezalaki kaka bagarso bacuisinier bato ya ndako kobongisa ndako wani kaka bamibali abi bango nyonso baya batata na ngai mpo tata yanga asaka mosala lokola bango alors beaucoup de respect na bato ya mosala donc azalaki bien na bato ta misala bato na ya mosala bazali bafamille na ye oyoka teke azokogangela moto boye to nini zero non azalaki maréchal na Mongalema na ndako azali monsieur Mobutu esili différence ezalaki monene nsima na yango makambo ekobongwama na mboka papa abeli baatake mboka papa azongi lor azongaki tomonaki asalaki en tout cas bato bayambaki ebele ezalaki fete monene ezalaki esengo monene na mboka mokolongo azalaka nde noki nakokolobela yo te na ntango nyonso oyo nsima liwa ya mobali na ngai na réfléchi te ya solo cancer ezopardonne moto moko te docteur moko azalaki kosoigne ye assistaki ye na salle d'opération ye nde asali te mais ntango bazo kosala ye azalaki wana mpo ye azalaki monganga ya ye docteur Biamungu azwi mpe même prostate akufi mpe nango donc pour dire que akokaki kokufa noki te mais elingaki ezwa mwa ngonga pourquoi akufi noki La RDC est une et indivisible. De la population et de tout le monde, c'est qu'il faut tout arrêter pour faire face
à cette situation. Et que nous ferons de cette terre richement bénie un réel havre de paix, de prospérité et de progrès social. Na le politique te na le politique te nazoti yango na contexte po batu bayeba esika nini tokomi le 16 mai tomoni o cortège ya papa ekei nako tuna te mpo na nini to comprendre mais ye azalaki na eta nini mokolo oyo bayebisaki ye il faut kende bayebisi ye abima na Kinshasa non nakasi décision wana ye moko nazwa pe décision akende lokoza malade apema kuna na Gbado so abimaki directement ye wana Maroc te non akende Gbado nano donc ke Gbado kuna Gbado eta na ye ekomaki grave ngai asa lokola lali ngai nazwi téléphone na bengi président ya Gabon na bengi président ya nini oyo Togo Yadema Togo na bengi bango na bibo mbutinde biso avion pour même président azali gravement malade mais il y a zolinga kobima te alingi atikala kaka awa il voulait pas partir c'était des gens alingaki atikala akufa na mboka mais bato balobi eza politique te voilà tozoni bato balobi ke bobimaki mbangu na Gbado parce que balingaki basa bino babekuna non bato muso bazoloba pourquoi bozana villa moko na cité te okina kola bozola kana kati président zako banga wana te tozaki tranquille kuna na kati na Gbado pour ko bima zaki likambo tango yebi tenga na bengi kuna na Gabon na bengi na Lomé be asilike ngai mabe penza alinga kite pourquoi bengi bato ozu autorisation pa nani ngabi yo za mobile na ngai soko na moni yo za na eta ndenge wana na ta yo na miso soko ngai na koma kibo kati combien de balles heureusement zaki avion militaire 630 oya militaire 630 ko benga ngoli bumundunda ba beti massa c'est soko combien liko na biso to remarquer en kata to kiti na Lomé nde to moni na nzoto na avion ndenge massa c'est laki mais soko za avion ya pamba boy mbe ngai nde nazoloba te mais biso nyonso famille mobima tosilaki ntango amonaki yango wala yaloba ye aloba nini ezosala epasi na motema te amelaka mingi makambo na kati ya motema na ye aza koloba te mboka bokendeki ya liboso ezalaki wana Lomé tokiti na Lomé wana tosalaki une semaine yanga wala makanisi tokiti wana na Lomé pour mili kuna te point wana na koko pesa wa réponse te parce que wana ezali comme des politique pour makambo ezokoleka na kati na ye na moninga na akoko lobelanga pete alobelaka ngai te biso tozalaki kaka lokwa tovandi kaka passager tozozela kaka bayambaki bino lokola baza koyamba bino to bayambaki bino lokola lisusu ye azalaki wana te ye mokolo mboka azalaki na Gbado ya ye Gbado oyo ya ye kara voilà azalaki kuna bati biso na villa moko na kasi pratiquement bautilisaka mpe bala yango te ezalaka to ya ye to nini nayebi te enfin bref tovandi wana mwa mikolo ye mokolo mboka aye bokutani président akiti basoyo na ye me nakasi bayokanaki malamu mpenza te nsima aza koteni difficile douleur permanente aza koyoka douleur permanente akoti kaka directement alali na mbeto après ye président ya mboka wana apesi biso avion nde ememi biso à Maroc. Pourquoi là? Wana entre-temps nakalisi ye président zanga kobenga awa te. Azui roi santé alobi awa epa na ngai ezali Afrique. Ezali mboka ya ba français te po ezaki ne to longwa kuna to kende France pona soin na ye. Mais balinga kite kuna na France na kanisi. Ngai na kanisi
mais ngai nazaki wana te tango président zo sola toki na ye asolaka na bango to asolaka na batu na yende batu na yende bazo benga kuna bakotuna na yebite mais na kanisi azaki na contact na France pe ba ndimaki te po tokende kuna mais par contre mokonzi ya mboko oyo asiatika biso oyo yende andimi alobi yakawa ezali mboka na yo moko moto ezala français ezala soko babele ezala banani moto moko akopekisa nga te koyamba yo na mboka na ngai yango boyaki awa yango toyaki awa bayambaki bino bebia bayambaki biso malamu bati biso na hotel moko awa kaka musika na Rabat Skirat nzira ya kokende na Marrakech Kaza voilà tofandi wana ata 1 mois nde eza hotel moko batouriste bayaka na kati mingi nde balobi malamu touriste so bayeba bazongisi bango parce que ezali occupé baokipaki hotel mobimba na disposition na biso nde sikoyo baye komona tata moko afungoli hotel na ye na Tanger mpe sika nde tokei bakei na biso balobi tookipe hotel mobimba tolali wana mpe nakalisi ezanga mpe sanza moko te nde sikoyo bazwi monganga disposition nyonso tu na hôpital général ya bango awa nde toyaki awa mpona babanda nini voilà oza kofanda ndenge nini mwana ezalaki papa aza kobela mingi ozalaki ndenge nini azalaki toujours malade te ezonga nsima ezalaki cancer na bachimiothérapie to radiothérapie basalaki na ye ezalaka lokola ezokozikisa yo kozikisa te alors azalaki tout le temps kosouffrir azalaki kozwa basoin ndenge elongo bani awa azalaki kozwa soin ya malamu tokoloba azalaki kozwa soin naza monganga te mpo nayeba te ezalaki soin malamu to soin mabe estce naza monganga te parce que changement mpe ezali te basali biloko ebele babengisi meme baminganga bafrançais moko bazalaki kosoigne ye bato yango bafrance yango baza koya awa mpona kosoigne mais bango nde basali mpe papa baexamen ndenge na ndenge mais moyen kaka te balobi non un certain moment balobi biso vérité balobi non avant tokoma ezali quelques jours président akobungu avant tokoma wana ngi tozonga nanu ntango bokendeki bato na yo nyonso bazalaki na mboka ozalaki en contact na bango famille bato nyonso babimaki basalaki bango matata te période wana ozalaki par rapport à bato na baami bafamille ezalaki La RDC est une et indivisible. De la population de Toulon, c'est qu'il faut tout arrêter pour faire face à cette situation. Et que nous ferons de cette terre richement bénie un réel havre de paix, de prospérité et de progrès social. ngai personnellement ntango mobali na ngai azalaki malade naza kokanisa ata famille na ngai azali na mboka naza kokanisa ata moto moko te naza kobenga mpe bango te non naloba vérité naza kokanisa te naotala moto azali pembeni na ngai aza kolala te aza kolia te eza difficile alors ngai naza na esengo ko ndeko ozali malamu nabana koraconte eloko nyonso tu mobali na ngai azali malade naraconte bango esala bango plaisir ya nini jamais baza kobengo ebele baza koluka bato bakoluka ngai te bato bakoluka ngai te ntango bayebisi yo ke papa mikolo etikali ya kotanga ngai nayebisi bango badokter wana bi mokolo na ye ekomi ya kotanga bino nde bolobi ndenge wana me nzambe alobi ndenge mosusu me mokolo oyo balobaki akokufa boye akufaki mpe mokolo yango te elekaki lisusu ngai abi moto ya mokili akoki koyeba mokolo oyo moto azotika mokili te
nzambe kaka nde adesidaka lelo ekosuka la ata ndenge na vandi boye lobi balobi nakufi okokamwa te nde nayebisi bango te baloba ndenge wana balobaka ndenge wana te ezali blessure mpo na moto oyo azali maladi bazoloba be na miso na yo etikali na yo toloba exemple etikali na yo kaka 3 jours exemple balobeli ye ndenge wana asepeli nango nani akoki koyoka eloko ndenge wana mpo asepela mais baza koyebisa yo akoyebisa ye alali na se boye bazokoloba yango ye aza koloba nini ntango baza koyebisa yo aloba eloko te avandi na ye azorépondre bango te docteur Diomi oyo azalaki mpe docteur na ye alobi nakanisi maréchal ayoki malamu te maréchal balobi etikali boye avandi na ye kaka nye aloba nini liboso akende eske atikali maloba alobi mingi te parce que chambre ezalaki lokwa awa boye bongo porte moko ezali awa salle de bain nakei na salle de bain abengi ngai na ye mbangu ntango na ye nabi obengi ngai avandi nye alobi na ngai pardon pardon anini tata avandi ka nye osengi ngai pardon nga mpe nasengi yo pardon pourquoi osengi ngai pardon nalobi na mpe pardon e malamu osenga mpe pardon na bana na yo ya Zaïre na kombo na bazaïro nyonso nalobi na ye bango mpe basengi pardon mpa na yo eloko ngai nde nalobi na ye boye nabi bango mpe basengi pardon mpa na yo nazoloba na kombo ya bana bazaïre basengi pardon mpa na yo okende teke basali yo mabe esala yo mpasi okende nango te po pardon ye alobi ka mokuse nalobi ça dit beaucoup peut-être alobi pardon mpona bato nyonso nayebi te mais mot pardon alobi wana pourquoi alobi pardon soki olobi pardon mpona ngai donc olobi pardon mpona mboka na yo mobimba nsima nango alobeli oyo te nsima nango atiki biso tozalaki biso nyonso wana na bana nyonso bazalaki wana tozalaki wana tozalaki tosangisaki nzoto ya biso tozo kosala losambo tozo kobondela tokumisa nzambe mpona nyonso oyo apesaka biso na bomoi mais tozali kolo ya nzoto ya biso te soki moto alingi akende akei yo nzambe nde okodeside touti babengi ngai mbango na ye esi esili nayeka boye esili mama yaka ko embrase mobali na yo ya suka nayebi te quelques minutes bayebisaki nga te nakweyaki nalongo na l'escalier nakwei na se ke na esevanui nazo se rendre compte te nayebaki te balobaki te nakweyaki docteur nde alamusaki ngai me nayebaki te mama ngai wana nde azali bien placé mpo akoloba ce qui s'est passé parce que azalaki conscient tomeka tozwa ye mpo alobi ye alingami koloba mingi te papa akei botikali est-ce que botikali malamu eza politique te mais fona tuna maréchal abana oloba yango mingi nazoloba maréchal mpo baza koatake mobali na yo te ata azalaki mobali na yo mais baza koatake maréchal mokonzi ya mboka Zaïre baza koloba bozalaki na mbongo ebele bozalaki na bamoyen ebele nsima na ye est-ce que mbongo yango baza koloba ezalaki ebele est-ce que ezalaki est-ce que emonani est-ce que eza solo tozokoluka yango me toyebi nano esika yango te donc bakosela ye bino makambo nayebi te peut-être ezalaki quelque part soki mbongo na ye azalaki na baconseiller na ye baconseiller azalaki na baconseiller to bango ye akendeke na gise kofungola compte te yakende ya banque kofungola compte te to ezala na Maroc to ezala na Bruxelles ezala soki na Paris ezala soki na monde mosusu
ye moko akendaka kosala te azalaka na baconseiller na ye atindaka bango mpo kosala babiloko wana te lelo oyo ezala bana na ngai moto moko nano adécouvrir te ke mbongo ezali na esika boye rien depuis wana tobimaka donc oyo nyonso bamindele bazala koloba ezalaki lango mpo bawuye ye mpo kotungisa ye omona esika mbongo yango ezali te tata. La RDC est une et indivisible. De la population de tout le monde, c'est qu'il faut tout arrêter pour faire face à cette situation. Et que nous ferons de cette terre richement bénie un réel havre de paix, de prospérité et de progrès social.